Likambo na ngai yango moko bakotaka te, mpo bayebi ke mwana na soki aye mikili akosala bango mpasi. Comprendre? Mais kala mingi omoni bolingaka kotianga défi na jeune frère na ngai wana. Ngai nazalaka na problème ya Mzee te. Nga lelo soki Mzee akomi boye, nakomi omona ye propre, lelo akoti couleur, ezaka ngai. Oh. Nga nakuti forme baya ya balelaka matanga nyakus biso dana matongi esila. Oyo te ozwa trophée ya disque d'or, omoni yango? Bazwango kaka lelo. Na kamwa ya bato mosusu baosepela. Oh, bino da bozwaka yango. Seke lelo nde bozwi ya solo. Hein? Oh, papa, babiloko wana tu ekosila. Wemba ayebisaki biso, papa avait raison. Donc nayebi te, aza lwa mwana na ye. Babandaki ye na bale, alingi bale te. Babandi ye na boxe, alingi boxe te. Babandi ye na miziki, alingi miziki te. Siko où en lui-même mana papa na ye. Omonaka artiste azobokola bana bato na bandako na ye. Par rapport ya soubassement, par rapport ya maîtrise na bango. Un vrai Gaulois, ata presi likambo eza ya palais na bango, ata balambi matembele, bapimeli ye, batikeli ye suku, omwa atelemi na libanda, ayembi na ye qui vivra verra. Anga nakoma konyokwama, nga nakoma kosambwisa nzoto, ngai mobali kitoko boye nakoma mombu ya bato. Ntango nga nabimaka na ndako, bato bayebi nga nakei koluka ye. Nzoka nakendeke kosenga, kozonga na butu na pamba. Yebi siko akolala na nzembo nini? Na réalité. Nalamuki na pongi, nakuti na miso na ngai etondi. Omoni ntango naoyemba babiloko, soki oyambi bango mpe yebisa bayembelaka yo, yebisaka babimisaka mpe bafiche moko boye, okangakanga bango na ntango okanga bango na ntango mpe osilaka na bango kam ah, ye ah, te yo fanda. Eza na bagaulois ba 6 mois, ya na bagaulois ba une année. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très ému de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout, fidèles, aimables. Téléspectateurs de Congo Winner Télévision, bienvenue dans notre émission Tolobela, présentée par moi, votre humble serviteur Melik de la presse congolaise. Merci bandeko balandi nyonso ya Congo Winner Télévision, kande nayebisaka bino esengo ezalaka partage soki tozwi libaku ya kokota na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobela. Merci na confiance, merci na fidélité, merci na bacommentaire, merci na basuggestion, merci na baappel na bino, merci na baremarque mpe ezosala tobongisa mosala. Merci mpe na bandeko oyo bazosoutenir biso de loin ou de près, lokola madame Sarah Kabonzi la Cléopâtre, mwasi aleki ngolo na mwindu depuis Londres. Ba big salutation na yo. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Jenny Lema Aquarium Mboka, mwasi mbisi, mwasi mai depuis Londres. Jenny Lema, topesi mbote ebele. Un grand merci aussi à Girbo Mezo Mezo depuis Paris. Jenny Sengwane, je te salue. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle le boss Bordeli Diakanga, mon vieux papa Diakanga, tobosani te. Il était boss, il est boss et il restera toujours boss, mon vieux papa Diakanga Jules Vamwaka, star à ballon, topesi mbote. Merci Montréal. So toza monoko moko, fongola déjà plateau, tosola na madesu ya bana oyo bocommandé pour la deuxième fois. Madesu ya bana, bonjour et bienvenue dans notre émission. Ouais, bonjour na yo Miliki Pito. Nalobi pas comme les autres, madesu ya bana yo 49 MP na makambo ya bilamba. Donc Kinshasa balabala mbwa pe kinwa soso ujana. Muta makasi ya bilamba. Muta makasi ya bilamba. Talaka zone nakengelaka matongi. So yo chango, Zone ya ba yo Playboy. Selembao, yo soki lufula kari, donc Là-bas. Bundesliga. Donc oyo eza makambo na ngai. Mokala ya Ferre Gola ye moto atina te na miso ya Ferre Gola. Moto atina te. Moto atina te, mpo bato atina bamonana, mais bayebaka te ke tina te ezalaka na ntina nango. Donc ntina mibengaka moto atina te na miso ya Ferre Gola, eza je nasalaka. Oh. Mokolo bokocomprendre yango ezali. Omonake bino nde bozalaki ntina te, ye azalaki ntina. Asala makambo oyo ayaya ya liboso, aexista avant bagroupe oyo ekoma. Ozo comprendre? Avant bagroupe ekangama, o fondation Liloba, o fondation Bima, o fondation Kingandi, o nani nani, non. Ya ye moko mpe ti lelo azalaka ye moko. Kanga coin. Mais loko ozalaka négligé, hein? Ngai. Papa, bandeko misusu baya ndeti bamozeki ndenge baliteya. Azalaka négligé te, ngai na famille ya bien. Mabozone de Champigny, noko na ngai. Oyo libanga na ye te na rena, camarade ya Kofi. Sikoyo négligé bongo na ndenge nini? Nana bafamille oyo baa na poto baleki oyo baa na mboka na ebele, totikala moke na Kisasa. Nga moko nde nalingaka nazala boye mpo naza soumis na président na nga Ferre Gola. Soki na bi non nde famille omonaki bakomisanga moi délaissé par rapport à famille, bakoloba bien, mais na kati ya musique naka délaissé te, mpo komona nga ero na Jime Westo na sika boye, jean moko ya Ethiopie pio bakangi boye, redengol ya papa ye babalelaka Amazon. Tala, bosaka bajete oyo ya moto mosusu, oyo moto mosusu, oyo moto mosusu. Donc Ferre Gola, place aolanda ngai motema mama si l'aigle jaune, ayebi ke oyo moto mosusu bakokaka nga te. Bao baa na poto babangaka, bayebi ke oyo bakokaka ye te. Onga ayaka te na baflati, bomonaka nga te, mais naka toujours chic sur la parfum oyoka. Madesu. Mais par rapport événement Papa Wemba wita déjà elekaki, mais tomoni organisation, par rapport ya baorganisation nde elekaka événement tour la monaki nkoma. Ouais, événement ya tour oyo vraiment ezalaki très fort, parce que bainitiation eyaki ebele, mpo toyaki kocélébrer lisusu 35e anniversaire ya Judo Club Molokai oyo tomonaki maître anglais, tomonaki na papa na biso Robert Kiliba Ochudi. Mes condoléances mpe na kati ya famille Shungu, mpo bauti koperdre Marie France et Marie Rose Shungu oyo aza yaya ya bapapa Wemba. Mes condoléances na famille wana. Donc ezalaki fort, mais eloko moko kaka tomonaki différence, mbongo ebimi, mais basapeurs bazwi te. Ah bon? Basapeurs bazwaki mbongo te. Omoni makambo oyo, Wemba soki azalaki simple musicien, mais tosilana na makambo yango lola ve Lutumba, ocomprendre? Mpe lingwala mpe bamekaka oyo tobanda kosalela, basalelaka nini, statue liboso ya papa Wemba. Babi no, totika bongo te, faut tosala eloko moko boye etikala lokola monument. Monument ya papa Lutumba. Moto na nga bakata, basala monument, basalela ye monument. Balingi bameka mpe babanda première édition, deuxième, troisième, litri biso le huitième, mpo basapeurs baza. Ah, il était sapeur, il était aussi musicien, donc deux forces wana, mpo bamusiciens bayaka na bango te. Omona jiba koya te, otielo kitoko na couloir, omona venso na koya na ye te, malgré kozala mpasi. Mais biso nde basapeurs totikala na mpasi wana. Mais ntango bazwi mwa lococo, mwa lomeya, ata mwa 100, mwa 200, mwa 50, sapeur soki azwi, ekosala ye bien. C'est pour cela nga na postaki mpena ti na biso ade koko, non, je ne peux pas, nakomata na nga ti po mbongo ezobima. Namonaki kaka mbongo le ebimaki, ekendaki pa bamusicien. Nazoyeba mpe te organisation yango kifunda, nazoyeba te soki maboke, donc nazoyeba te e où allons-nous. Eke mpo bamusicien, musicien yango malonga te. Namonaki ka musicien moko ya malonga soki mibale, namoni Maestro Fabro, namoni na Patrick Bekam nde babengisaki. Donc namonaki na ve na nga Pati Pacheko, namoni na masala ngai Archange. Olobi? Jos Dina bazalaki. Aza nano? Jos Dina. Naosi souvenir na nkombo wana te. Oh, Jos Dina, musicien. Ya nani? Asia misaki tira pe ivi, akoma pe patron ya orchestre na ye moko. Ah, bango mpena nazondima te. Jour yango so nazalaki abete na bon. Abete na terrain. Na terrain. Ah, wana mambo babolia biso solo, masolo ya couloir, lisolo ya couloir. Onga nakengelaka mingimingi couloir. Place Wemba bandaki koloba ke natiaka mitema na ngai na moko ya bagénéraux, adeso ya bana soso ya bakino age wana. Sikoyo place motu na ngai sikoyo eyokaka te, po moto okolobaloba na yo mpo oke na bacommentaire, okommente na yo oza wapi, ngai naza wapi. Mais ntango okoyeya, nakosengo kaka totambola couloir, place edimi na bamisi ebela, couloir Madia Koko wana nde place oyo nga naza na nkita na pouvoir, ocomprendre? Donc mpo nazwa naa na pouvoir ancestral, ocomprendre? Nazwa babigogo ya 4 heures mpo kaka nazala oyo naza lelo. Nalingaki classe, nalingaki kolata na ntongo nchik na pokwa pour accélérer na Viva la Mujika. Donc papa wana banda kenda ngai pena, donc je me sens lokola balongolanga mwa ndambu ya ngai. Livre etikala na katikati, fai tosala continuité ya livre, mais papa professeur aza te. Yango mona koma koboya kaka, ngai naboyaka kaka. Nde ota koboya Fisi Kelela, sileki abi yo motuna ezosala bien te. Ah, Fisi Kelela aza moto ya bilamba te. Eza question oyo otunaki. Aza moto ya bilamba te, namonaka nde ayaka. A frère na ngai aza moko ya bato oyo bazalaka na base solide. Ferre Gola maa moto ya bilamba te, ocomprendre? Kanta ya Lala mpe bafashaki. Kanta ya Lala aza vie na ngai. Badanjeli bakamwe eboyi Gilles Vasimba, ondimi ya Brice Mpangi. Ya Brice Mpangi wana na kamo tomonaka mpe te, tomona kamo. Nga kuna obanga baprêtre te na bakombo, nga nalingaka namona owemba yebisa nga il faut avoir. Ya Brice Mpangi kamo. Kamo ya bilamba, arbitre, juge, bakombo wana otangelanga kifunda shenga bayaka ti yo mwana te. Moniere ebimi na redengol, bato bakoya nzungu, me nga na ye nango faci. Atake combattant. Papa, eh. Nga na mokuwa moko na makambo ya bilamba, nga nabangaka robot na Superman. Elobi te mpe nde nandimaki ya Prise, ya Prise nde éternellement. Aza na éternellement te. Okoboya mpe. Ah, bo esanga. Bonga yo mesana na nga. Nga bamesana na nga te. Nga bamesanaka na nga te miliki. Nga donc nga so nalati déjà. La défi ka moko, lata oleka nga. Nga lata nde oleka. Okoboya mpe Prise Mpangi. Donc aza na ye robot mpe te. Aza mpe Superman te. Soki namoni ye na badefi nakokanga ye ya Franka Deli. Boyo omona nga ye ana makambo na ye asalaka oyo ye makambo ya bilamba ocomprendre. Soki alobi makambo ya motu ye moko ntango akoya tokoyeba ndeni tokosuka na ye. Nga neka une semaine na couloir akoya te, na couloir oyo kaka madi ya koko, ata couloir na bango acango akoya te. Na kombo na Kisasa oyo soswa bakinois partout na Kisasa okomona nga bakoacclame yo. Mona te nga na kati ya Kisasa, me kombo na ngeke ebima ntina kati ya mikili. Ebimi yo madeso ya bana azosalela famille mbongo, akomi koliesa bato na batiktok. Nga kaka okoprendre te force ya Yankubu. Ana force ya Yankubu yango moni babangaka likambo na ngai, yango mo bakotaka te mpo bayebi ke mwana na soki aye mikili akosala bango mpasi. Ocomprendre, mais kala mingi si. Mais ata ozolobaloba boye, moto afandisi kombo makasi yaka mozeke ndenge. Kombo na comédie, papa. Reconnu Ferre Gola ayebi. Omoni bolingaka kotianga défi na jeune frère na ngai wana. Ngai nazalaka na problème ya musée te. Nga lelo soki muza akomi boye, nakomi omona ye propre lelo akoti couleur, ezaka ngai. Nga nakuti forme baya ya balelaka matanga niakus biso dana matongi esila noir noir mpembe noir corbeau ele rena na bi. Non, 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 non. Tomonaka ntina kati ya kaye prof soki alingi cours, alingi moto azwa 10 sur 10, akocorrige yango na rouge. Soki omoni 0 kaba oya mpe kaka na rouge wana baniki yango. Bableu ekoza 7 8, donc faut kotisaka nde bakoma okotisa mwa harmonie de couleur mélange. Nga soki na kati mai oyo kaka ya Braza oyo na ngambo kuna bajili Ilumbe GD babengaka ngai Brazzavillois. Je suis pas Brazzavillois. Bakutanaka na coudrement, nalata chaussure moko ya double pompon ya ladin. Président Facha, président na biso, ça soit seka far ya bamoko ya bachaussure oyo alingaka, akutani nango sikoyo na zegete moko osakaka nango. Po nayebi exhibition, nayebi yupula, nayebi badrôle de choses. Donc nga mpo bokoka ngai eza pasi, eza pasi, eza pasi fo bakoka ngai. Donc nga naza moto mosusu na makambo oyo naumeli na cope oyo naza na makambo oyo nasala. Donc ti naza boye, nayebi le pourquoi oyo nalobaka boye. Nazalaka na confiance na ngai moko, naza vraiment na confiance na ngai moko, donc. Alors boni basango ya J7 kasi? Ouais, J7 mobondo, J7 solide, J7 misala, J7 eleki bango nyonso. Oh, J7 trophée te. Oh. Malgré double arena. Papa, ozomona te bato, est ce que nga soki dana Fallait ozwa trophée ya disque d'or, omoni yango. Bazwango ka lelo na kamwa ya bato mosusu baosepela. Oh, bino nda bozwaka yango seke lelo nde bozwi ya solo. Oh, papa, babiloko wana tu ekosila. Wemba ayebisaki biso, papa avait raison. Celui qui est capable de tout faire na oyo azali capable de rien faire, bapesaka bango confiance te. Eloko namonaka na mwana wana makelele, donc nayebi te aza lwa mwana na ye. Babandaki ye na bale, alingi bale te. Babandi ye na boxe, alingi boxe te. Babandi ye na miziki, alingi miziki te. Siko où allons-nous? Il même mana papa na ye, omonaka artiste azobokola bana bato na bandako na ye. Disque wana, ça fait déjà soki 3 disque, soki 6 disque, yango kaka te. Donc bazwaka yango kaka, bazwaka kaka album moko. Disque wana eke bazwa na janvier, tofandi su janvier wana lisuka ya disque wana baopesaka motu moko. Omona yango te, eza association de malfaiteurs. Sangisa sangisa bandal, tielanga mopepe, tindikanga pa Macron, osani. Ya nini? Association bandal, tindika tindika, tianga mopepe, tindikanga pa Macron, bapesa ngai. Kasi bake ebalisa te, babali babalaka te, babali. Na bien, tosala Adidas Arena. Adidas Arena nde elekaki wana, nini esepelisaki? Adidas Arena, eloko esepelisaki nga ezalaki na bilamba. Les habits neufs du président. Ah, po eh. bilamba oyo alataki oyo mpe Fally alataki déjà na Arena, babaki ke alandeka ndeko na ye. Alandaka Fally te. Fally aza eloko te na Kisasa. C'est un individu, c'est pratatapra, c'est un diarrhée. Fally, c'est un vrai diarrhée. C'est un numéro 1. Numéro 1, bakizengi mpe azalaka te. Oh, yo yeba ono te ke na kati ya bakizengi yana mpe na numéro 1 na bango moko aza na bakizengi oyo akizengi o ye wana numéro 1. Eh. Le premier bazoba azoba te. Ah. Eh. Mais numéro 1 bakizengi mpe azali, ocomprendre? Esalaka nga bien nde nazoka numéro 1, numéro 1. Donc eza eloko moko tokutaki na Kisasa mpe tokomi komona yango. Bilamba o Ferre ya beta, soki otali zonga pena Papa Wemba kaka ntango abimaka prison. Bafally Pupa kaka. Obi? Fally Pupa kaka. Te, Papa Wemba kaka na Molokai, se na kati ya Molokai. Yoka siko eloko na obeta yo. Papa Wemba ntango abimaki prison, namonaka bave na nga batigana Zureta, bamartins Masinda, ba Riches Cramwell. Bazaka ebele, Fils Edungu, bazaka mo ebele. Na bapatrick Meka. Te, nga alobi na yoka onga na otanga na bo bato ya basantiago ero. Santiago elatamaka te na tout un Jimmy Weston, baza golf ya Weston, c'est du lourd. Meka, Meka. Akomeka nani? Ah. Nga nafandi yo madeso ya bana, benga kombo na ye trois fois, amwaka obanga. Patrick Meka, ombre jaune. Abanga, abima te. Ye abima te, nabeti ye mbala boni, nabeti ye mbala boni. Un bébé au dos ne sait pas que la route est longue. Nga na mokuwa moko, tala, baflataka bato na bango, baoyela bango bilamba bana na bango, bilamba bana mpo ekoka bataille na bango. Nga na grand garçon, ocomprendre, 1 mètre 80, sur mesure, prêt à porter, cintré. Donc Papa Wemba alati eloko wana, fourrure ezalaka signe moko boye esengo. So mo moto alati fourrure, eza la joie. Po quand Dieu a créé le monde, il a tué un animal pour nous couvrir, on comprend? Parce que ntango atué, atiwa bête aza na baposo lokola fourrure wana. C'est pour cela Ferre Gola akotaki na fourrure mpona kohonorer, kolongola bosoto oyo ya kipédophile na miziki oyo ya baautotime na kati ya poto. Yango moni ahonoraki, asilisi bongo te, abule lisusu ve na ye King Kester. Ata ayembaki ye te, mais les œuvres parlent à sa place. Aye na impere ya molai ya vert. Parce que nkombo ya mwana wana euti wapi? Koyebi elamba na ye, soki natali garde-robe ya nana, okomonaka soutien emakaki, papa akendaki travail, caleçon string emankaki, papa akendaki travail. Donc eloko etikali kaka ndoko akolata talon mpo inada atiaka, inada atiaka. Actualité ya Ferre Gola, babi Fally mpo babomi yango na bamatch oyo babetaki wana, bagrand joueur ya Afrique na ye moko grand prêtre Macron. Bagrand joueur ya Afrique, bavétéran, balobaka bien, bavétéran, bavétéran ya Afrique. Eh, grand joueur na bambangu bando okima wana, tokima boye, mbala ezoke boye, akima boye. Wana baba babi wana eza niveau ya Fally. Diouf amuta Café Touba, asala usine ya Café Touba. Oyebi Café Touba? Tala, namonaki joueur wana te, namoni nanga joueur te, namoni nde bavétéran lwana otala bango na Parc 5 na 20 mai, vétéran. Donc bon, Didier Drogba baza joueur te. Vétéran. Ah. Un vrai vétéran. Yo moto akoma nde na kovo banwani yando obenda ezalaka su na ntina te. Te, bagola mpasi kaka nde mpo niveau wana eza ya bino te. Niveau ya? Niveau ya bale wana. Tokotinda Ferre na makambo wana te. Ye na nsima match wana, oyebi makambo amonaki? Kolia, komela. Ventilateur climatiseur kola ngai papa e bana bato wana bacafé Tuba. Kolia, komela. Nayebi bajour wana to elekaka Ferre Gola encore ambiaka ekoko ntimbi, atalaka bango sui, ye atalaka bango kaka sui. Un vrai maître aotala bango kaka sui, atali esui, atali esui, atali esui, atali esui, apamba. Bosala makambo wana, actualité eza te oyo bakoki kointercaler Adidas Arena oyo jamais vu, du jamais vu. Dimanche, papa na mama na bana bakangi ndako, donc bake retala concert ezwi 2 jours, plein, plein à craquer. Eza combat ya boxe te, eza te salle moko ya film ya pornographique. Bazosala miziki mpe eloko elekeli ngai, esali ngai esengo, voix digitale ya grand frère na ngai Ferre Gola etikali kokauka te. Donc nazalaki na bajoie moko koleka nkombo wana joie, nayebi te nabenga joyeux to joyeux anniversaire to joyeux litin. Donc nazalaki na bajoie moko ya mabe ya kati. C'est pour cela donc Ferre Gola champion. Buna Genève lisusu otikali, tokasi bakobenda na meilleur perdant. Bake déjà. 15 heures, non? Ba Genève bake. Non, bakei te. Ah. Bosco ozobanga. Espoir eza nano. Ah, papa. Nga ntango tobandaka bazelaki wa. Ngai ntango nabandaka kopo oyo nayebaka na nga moto te. Namonaka na nga moto te. Ebele omonaka wana biro nga na nga mokala. J'assume naza mokala. Okutana moto mosusu adrague mwasi ne na nkombo ya Ferre, ye mosusu Ferre ayebi ye mpe te. Mais lelo bakoma. Moto mosusu Ferre acrée mpe Ferre abengaka nga, mais babengaka ye ti. Nga na ambiaka aza na lakisa eloko oyo. Eloko eza défi. Défi napesi tous les Gaulois bayaka na émission oyo ya awa balobela yo na yo moko mpe lelo okoyeba yango. Na moto akosakana te papa. Nga na motu te ke yo nayaka poto nini elo etali ngai te. Ferre Gola soki azokendaka poto na bamusée esalangaka bien actualité ezongi. Oyo album nini? Ok, derrière toi. Ah non, mon on bien te m'a déçu. Tala. Ferre Gola. Eh. Mon la page ya Ferre Gola TV. Idée ya te ou album. Papa, naza mutu akala. Eh. Ti omonaka bato baza kowelela bakomi basi ya banganga mibali ya bapede banini boye tusa mpona bavoyage etali bango te. Mokolo aza sui. Mokolo awelela. Mokolo, oh, nawela ndeni baleki na ngai. Na eza kaka yaya. Toyebi ndeni nalokaka na yaya bazalaka wapi. Yo moko eloko kaka nalakisi yo, yo moko otuni. Eza affiche ya qu'est-ce que j'avais dit. On comprend? Toboyaka yango, na préféré presse azongisa yango. Na minute oyo nde toaboye ezala affiche ya harmonie. Po affiche oyo ebangisa mwana na makelele. Omona affiche oyo, omona elongi yango, ndeti aotala yo, ndeti apesi yo dikosi. Favori ba classe lokola match ya Dortmund. On comprend? Faut ka classement beau garçon. Lisu moko mais beau garçon, omona ke mobali. On comprend? Donc eloko oyo baboyaka po bayebaka. Qu'est-ce que j'avais dit? Donc, aussi longtemps que moi j'ai travaillé dans le qu'est-ce que j'avais dit, donc j'attends oyo président Ibsaki ngai. Nazaka wana na osila. Et eza Suisse te, ba voyage eza tale belé. Et puis que paradis pe eza, eza voyage. Donc ba wela na bango mokili mais paradis boke na nani? Ah ouais. Donc totika na ba muzeki ndengo bazala na bazwa na lotana bango nde bazwa. Un bébé au dos ne sait pas que la route est longue. Il est là seulement, amenez-moi, traversez-moi. Yondo mema yondo oyo bapasi. Donc bango esalaka nga bien nde baye baye. Ok papa mbata boye boye bana ya mboka, boye boye na bilenge, boye boye bino ba master. So c'est par là na autre jouer rôle ya papa Wemba na bengi bango baya. Ojikola papa Wemba. Na jouer rôle. Bango baya na bonga. Bango baya. Baya pa pa ya. Baya ka ya ka ya ka. To fana baya ka ya ka. Nga si na exista. Nasala makambo bango no basali te. Eza na bandi makambo avant internet. Lelo mpe soki internet ezalaki ya mosusu ba TikTok ba nini boye, po ba Gaulois ebele omona ba Gaulois baza na esika ya bopemi te. Ils ne sont pas les Gaulois, les vrais Gaulois. Ils sont les traîtres. Il y a des vrais Gaulois et des faux Gaulois. Il y a des faux et des vrais. Donc, toyeba bango ndenge oyo ba vrai oyo ba faux. Tokoyeba bango par rapport ya langage, par rapport ya soubassement, par rapport ya maîtrise na bango. Un vrai Gaulois, ata prese likambo eza ya palais na bango, ata balambi matembele, bapimeli ye, batikeli ye suku. Omwa atelemi na libanda, ayembi na ye qui vivra verra. Anga nakoma konyokwama, nga nakoma kosambwisa nzoto. Ngai mobali kitoko boye nakoma mowumbu ya bato. Tango nga nabimaka na ndako, bato bayebi nga nakei koluka ye. Nzoka nakendeke kosenga kozonga na butu na pamba. Yebi sikoyo akolala na nzembo nini? Na réalité. Nalamuki na mpongi, nakuti na miso na ngai etondi. Omoni ntango naoyemba ba biloko, soki oyambi bango mpe, yebisa bayembelaka yo. Yebisaka babimisaka mpe bafiche moko boye. Okangakanga bango, na ntango moke okanga bango. Na ntango moke osilaka na bango kam, ah, ye, ah, te yo fanda. Eza na ba Gaulois ba 6 mois, ya na ba Gaulois ba une année, ya na ba Gaulois nayebi te. Nayebi te soki nayaki na, ezalaki présidentiel, mais nga da nayebi te, babenganga royaume, nakomisa ngo royaume. Parce que encore naza mutu na yaya, soki yaya akoli akoma camarade ya papa. Ata pa nzungu mwa elambami moke, ba préféré bana mike balia nanu. Yaya akokeluka ye mosusu na mwa likangu na ye kulu dimba kigoma aza wana, pa mpe pesanga ata mwa lipa, mwa nini, océan dialo nakoleka mpe. Jingle boss kabala mpe aza, donc nako se retrouver. On comprend? Naza yaya, naya mpo na faire, naya pa faire mpo na voyage te. Nazalaka donc motu mpe ya guida nga pa faire, eza papa Wemba. Donc ti bomonaka nga pembe na faire, boyebaka ke c'est un petit Wemba. C'est un voyer du Papa Wemba. Donc so bolingi bomeka na ngai, faut boyebaka ke boza na fer na Wemba. Po bokoka te. Comprend? Donc je suis un petit Wemba. Donc ntango navandaka wana, naotala miziki ya papa na monoko ya Ferre Gola. Oyo bashamo nalobaki awa, nakolaba lisusu te, miso manga mateliri. Parce que eza na bato oyo batala yo ndeti na Gen 7 Numba ya Ferre Gola. Ah. Bandeko baza na poto wana, base solide ya Ferre Gola, balapela mposa air mo bavandi bo babule mpe madeso ya bana, mais otakaka lisusu bango. Juste jusque nani akoyede oyo na Gen 7? Ah, kaka bato wana mpe, bango mpe batakaka ngai, bango mpe batakaka ngai. Bato wana ozotangaka, bango mpe batakaka ngai. Bandaka bango. Oh. Sina tozalaki bien ti. Nga na ndobwaka mutu te. Nga na ndobwaka mutu te, na ndobwaka kaka Berado. Nga na ndobwaka kaka Berado na ya dadango ya bana. Ve na nga Bestino na kati ya Kisasa. Nakutana na ve na nga ne Champindi, nakoti ye. Blaise Fashion Lomingo, nakoti ye. Nakutana na ve na nga Shiko Mabele Mame. Nakotisa ye. Martins Masinda. Masinda naboya ye. Na miso ya prise naboya ye. Mais ntango naye kozonga na bi te, grand prêtre na s'excusa, toboma moto, nazongisela ye barespect na ye na bahonneur na ye. Donc bango mpe ebele ozomona wana, donc nalingi koloba te. Adabengaki mpo oloba. Ama Berado ve wana, mokolo akoya Kisasa, aza na mbongo, aza na bilamba, mais akozwa une minute de silence, nga na ye na couloir. Ya nini susu? Défendez-vous. Ye awuti mikili, nga na ye nauti na basolaki mpoka na ngai ya Kisasa. Mais tolata, toleka, po eza défi oyo ayebisa ngai ntango tobandaki kosolola ne na Tshombo, po tosolola su te. Bave bakoma na bapeti na bango, bapréféra bapeti, bave bapréféra bapeti, babima baluli. Nga alulaka te, malula alula, katangatanga te, ocomprendre? Malula lula, katangatanga te, masambasamba mpe te, ocomprendre? Donc bavrai bapréféra bapeti na bango, yanga mpe gonzone, nga gonzone esprit, nga mobalisi. Yango oya kotumbatumba bango? Te, naotumba nani? Bango mosika, nga mosika, ebale ekaboli ngambo na ngambo. Naotumba nani? Babaya na ngai, le linge sale, ça se lave en famille. Soki nasepeli te, nga na moto ya brutalité ya forme na forme, babaya na ngai, mais na forme là, ouais. Vous êtes les collègues? Ouais. Sokutani na Jimmy? Ouais. Nga lwa maître Jipi te, nga lwa maître Kaola mort shege ya fenge. Naza mabe, nga na mabe oyo mo président esanga bi. Omoni yo kiteti na yo, omoni yo kiteti na yo ana kokwa village. Tala papa ye batikelanga village Molokai. Molokai, place ba playboy basanganaka. Makambo tu ezawa playboy bazali. Makamizila akei, atiki baplayboy mabia te, madesu mpe azala, badialo Sarkozy baza, bagersi baza, bapasif Ndabi baza, bamika Montero, banor bajika, babob Mleblezar, bajise de Molokai, mais batali bomadeso ya bana, donc nakobangaka te. Merci Madeso Bana TV. Eza ngonga, bato batali biso baretenir nini na passage na yo? Bato oyo batali biso baretenir madeso ya bana yeyo, mokala ya Ferre Gola. Nalela bino trop, na baoyo balingaka nga, na baoyo balingaka nga te. Boyeba kaka, histoire echangeaka te, histoire echangeaka te. Donc lelo soki Fatshi aza na bokonzi, mpo papa na ye abundaki. Donc lelo soki ngai nazobunda, bofuta te, ata mpo na Saira mwana na nga bofuta. Aza vrai Gauloise oyo naliesi ye France le première, France le na mbongo ya Ferre, mama Sili ayebi comprendre. Deuxième France le, mama moto akabelanga ngo, mama Odette Chibambe, femme d'affaires, mama sociale plus que société. Donc soki bokotala nga boye, bo ngai moni eloko ngai banini boye, ka makambo oyo oloba, batraitanga kaka kiteti, azalaka impoli, nzoka na impoli te, na mutu ya forme. Ngai na mutu ya maboke te, ngai na mpe na mutu ya maboke te, ke naya boye kakankankankankanka ngai te. Ngai so naye mpena koyoka moto na bina kamoli, mpena kokama olobi okoyoka. Ngai asalisa bao baje te, ngai deya nde nalenga uyu oye na bilamba na oyo ya bajavel banini boye, tusa nga na banga malamu, nalata mataba na nga, nalata bacuiranta na nga, po baoyo ya ngai bakomonana. Donc nalingaka ku lisu baje te. J'ai pas d'amis na makambo ya forme. Soki elekeli ngai ntango ezalaka auparavant, nakotela ve na nga Gola. Et comme lelo ekoma nango, donc je me bats seul, je suis à l'aise, je suis tranquille, voilà, diva. Donc je suis seul, donc je me bats très à l'aise. Donc naza nabanga ti nabanga nini. Naza kaka madeso ya bana, soso ya bakinois, 49 paye. Nazwela Faci afutanga ata 2 ans, mais tosola mama Denise afutanga 2 ans. Namoni mpe ve nanga Daniel Bumba akoti makambo yango. Namoni mpe Edi Yeli akoti likambo yango. Donc nayebi ke eza bien, eza bien, eza bien. Gouvernement ya biso, gouvernement tuo mpena ya biso kaka Daniel Bumba ya na Evala Bumba. Evala Bumba moko ya biso, Daniel Bumba mpe moko ya biso mpe banda bakenkeleri toya. Sikoyo lelo gouve ebi niveau na koya mpe nakolatisa pere dengol mpo oya yo libata kia mpe mpena safari wana elongwa kala mingi te. Fo ya brutalité ave longola na basafari wana ya basafari tokomomona olola Kabila le père, longola yango nanu mpe telema na ngwi nde kaka tosololaka ve biso mpe matricule na ndenge akuludimba saper atanga baza na bango, tokomaka mpe mwa nini ezali. Donc naza na mingi ya koloba te. Bambote na ngai na bato balingaka ngai. Numero na ngai eza +243 ya Dada Mondos 81 45 94 934. Napesi mbote na Mala Okosha Rajabu, flastistible, donc mystique à fourmi polyvalent. Napesi mbote na Nitro Kaninda, pourquoi pas Junior Malaisa Sedo ya Makilo puissant, bagaulois siko puissant oyo naoganga Sedo ya Makilo puissant, Maman Chibambe puissante. Comprendre? Donc bato oyo nazoganga sikoyo mpena basalaka mwa eloko par rapport ngai nafanda po bakombo mosusu awa nabwakaka bato nazobwaka mosu omona ban obwaki ye boye. Po bagelor wangi yo. Aza nani? Ke moko ya bagaulois kaka. Ah, yaya. Bose Simba. Ah, yaya, ebongaka mpe elengi bayaki ata Kisasa tomonanaki. Tomonani te, tokobwaka na ndenge nini? Est-ce Gelor Wangi yu azwa déjà temps ya kofanda boye, akanisi atalaka ngai ya frère, je te courage Gelor Wangi yu, Martes Masinda Kanta Elala, Philo Kigoma, pourquoi pas Vanessa Sansi depuis Paris. Nabosani te bamasa na ngai Lasconi Mbunza, Orsini Lumeni, Héritier Mobiala. Naleli bino trop, bino tu baansi Luzolo, bato tu bazalaki na concert na biso, na bandoki na baangelu. Donc po bayaki ekosimba te, tozoya. Balati badidas mpe baye, ekosimba te, tozoya. Bayaki. Wana mokinza pampamba, mokinzaka bayo baboma ye te, ye kuna oluka ye mo ye chance soka ye alalaka na flat na Ngaba, liserepe ya Ngaba. Donc ye nyonso asalaka na Ngaba, kasi Ngaba ye nyonso esalaka na Ngaba. Kokote oyo akoya te na babiloko na ye wana kosalisa wana, babiloko wana asalisaka wana na marché Clignancourt. Ye alataka biloko ya marché Clignancourt, nayebi na biloko ne bien eza démodé mpe aza parmi bato oyo bakotisaki nsekwa na mikili. Alongoli kinsekwa, ake nango kuna, alongoli ebola ya kuna, ye nango kotuna. Donc ye bilamba na ye eza bilamba moko te moto akolata. Bakante ya lala nde basaka cash, baberado prince nde basaka bacash. Bafils Kelele basala bacash. Olingi fils yango trop. Tosilani. Aza na ye moto ya makasi te ndenge ozobulele ye. Mpe na nga aza na ye coopérant, asaka mosala na ye na mambo ya bilamba. Nga nayebi na ngai te. Ah, merci. Nayebi ye na makambo mosusu atake ya pire petit ya ve na nga Ferregola, mais na mambo ya bilamba, loin de là. Merci. Loin de là vraiment. Merci, très cher abonné, ça nous finit ici. Merci bandeko nyonso bolandaki biso de début jusqu'à la fin. Merci bandeko bokomandaki madeso bana bomoni déjà plateau Meleki de la presse. Donc restez branchés sur notre site Congo Winner Télévision. Abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Ici c'est l'information, pas de polémique. Ya Maroka Bonatika Topesa ba mbote mingi na ingénieur pétrolier Willy Chungu. Willy Chungu depuis London, hein? Willy Chungu. Londres, on a donc, fort. Bato Londres, Willy Chungu, le pétrolier Willy Chungu. Ba Isaac Kadima na États-Unis, ba Masacha kuvuza libula mandefu, ba de Grâce Masamba. Ah, donc ba Londres. Kasi madame Saka Bunji pe Londres. Ah, ah, mboka wana tokoya. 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 Tokoya, eza savon te. Tokoya. Tokoya papa. Mokolo ngo ba préparer tokoya. Merci na baplayboy de Matonge, Kiribi Bero, topesi mbote puisque toza na couloir Madiakoko déjà wana baoyo ya biso. Sir ya Gola, le petit Jésus des managers. Ah oui, donc wana baoyo ya biso, le playboy de Matonge. Écurie Biberon wana bato na biso, donc Junior Matalatala, garçon de Bruxelles, Matonge Bomoko. Merci aussi pour le soutien, donc tolingi bino mingi. Restez branchés sur Congo Winner Télévision, vous serez pas déçus. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.